Falon, ba mama ya compassion. Mama yo asambula yo yaya mosala oyo okende liboso ozwa ebele yaya ndenge ozokanisela baveve mama na ngai o Nzambe. Merci. En tout cas, botelemisela biso na fufu ya mama na biso Marie. Telemisa ye mpo mama Marie avandaka ye. Bandeko ya mibali moye balobi moye batombola eza te mama Marie. Balobi aleki poids makasi. Eh, balobi batelemisa. Ah, balobi eh ya kotala eh. Eh, saki yango yango wana bomoni mama Falo. Ya biso yango oyo yango oyo oyo eza biso na biso na biso suka ya makambo eleki ebandeli me sikoyo nde ntango na biso na biso lelo eza lelo lelo don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso tia kondima likolo na nyonso mpo ya koloba eza te mingi ya koloba eza te ya biso yango oyo yango oyo oyo eza biso na biso na biso suka ya makambo eleki ebandeli me sikoyo nde ntango na biso na biso lelo eza lelo lelo don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso tia kondima likolo na nyonso mpo mosika towuti nini te tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli forever grateful I'm counting my blessing by where do I begin cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi always give thanks for the life I'm living ekomi elengi is like I'm watching a movie soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai osali ya kokamwa oduwa give in exchange ekoma koyembisa ngai liwa ya soni ndima mpe mpo ngai nazwa bomoi ya seko elekelaka ngai give to Caesar what belong to Caesar ya biso lokumu topesa na nkolo obimisa ngai na molili opesa lilobo epelisa mwinda okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa ebandeli mpe suka nyonso tosengaka esi osala bokitano ya balayama bana bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga ofeli nzambe tata esengo na ngai ya libela ah. moninga na ngai ya motema ah. matoyi eyoki miso emoni mingi ya koloba eza te motema eza temwe misala emonani mingi ya koloba eza te touti mosika essentiel tokomi mingi ya koloba eza te ya koloba eza te mingi ya koloba eza te matoyi eyoki miso emoni mingi ya koloba eza te motema eza temwe misala emonani mingi ya koloba eza te touti mosika essentiel tokomi mingi ya koloba eza te ya koloba eza te mingi ya koloba eza te. Tozokota tozokota kaka nde napeselaki na bi tokontinue nayesaki bino tosilisi mosala na hopital siko a tokoti na kati ya mosala mosusu mpo tokutana na mama ya biso ma Marie. Awa toza na wenze ya cité Pumbu, toza na cité verte na wenze ya cité Pumbu. Awa toza na kati ya depot ya papa na biso oyo aesuka papa nani, papa Christian. Depot oyo nabetaka mbela eh, mona yo beta matour nakutana mama Marie na kati ya depot oyo mama Bibisha kita akuta mama Marie en pleine mosala. En tout cas nayebi te so cameraman na biso azozwa ye mpenza mama Marie lelo biso moko ta terrain. Mama Bibisha alobaki eh, na okita lisusu mpona kotala yo te eh. Lelo naseni na ye mama Marie boni boni yo Ça va bien maman. Ça va bien. Kobanga te, ozobanga? Ah. Tozala mama Prudence, abi lelo aya omona yo. Eh, ye nde akomeka kobeta mwa mbela mpo yo yoka ye mpo lelo abaki amona mpenza mama Marie atala ye nde mama Prudence. Oui, bonjour maman Marie. Bonjour maman Prudence. En tout cas, balobaka maman Magia a, a trouvé grâce. Donc grâce au maman mère de Jésus a trouvaki, babi lelo yo peut trouver grâce wana. Marie eh, aleka déjà mais Marie lelo eza yo. Oyo a trouvé grâce. Mais grâce wana euti epai ya Nzambe bien sûr mais na nzela ya ba mama moko boye et na bokasi te ya biso podcast eh, nde tokiti ye nazongisi maloba epai ya mama sociale. Mama Marie, Mama Marie, Mama Yesu. Mama. Mama Marie, Mama Yesu. Mama Yesu eh. Mais yo oza mama Kimbangu. Mama Kimbangu. Ah, mama Kimbangu. Kutu nde toza pe boye jeudi foli toke Nkamba. Toke Nkamba. Yele ba mama Nkamba oye. Yembaka. Naza choriste. Oh, yemba na mwa nzembo moko yo. Nzambe ame fumwame tanini amedo untsundisa ya nungenza. Tantu satana telemene mokuvidisa dinga dinga me ibokele kwange yese nzambe ame nzambe ame nzambe ame bokele kwange Zamba zame zike untanisa mundungo zame e nzambe ame vita ya nene tunwa nanga tukondoloki kesa tulombele lusadisu. Maman Marie, Maman Marie, Maman Falon, Maman Falon, Maman Marie azoyemba babeti mbela balobi Maman Marie ayembaka na ye na Kimbangu alobi aza mama Yesu andima na Yesu ayemba na nzela ya Kimbangu ayembaka na Kimbangu. Maman Marie yo osala mosala nini? Yebisa na Maman Falon ayoka. Mosala nasala ya biyungula mama eza mosala ya pasi koyungula kobimisa na bamama neti bango bafufu na libanda bazokanisela ngai na kamwa 1000 fa 500 kaka bongo nde nazovivre mbo bisika navandi pa mwana kofutela ndako 40 dollars ya mosusu mobali mpe azalaka te azokoka na ye kofutela ndako te yango wana ngai nayaka kosalaka bo mpo na bakoko bazwa eloko ya kolia. Sikoyo mama Falon obosani mokolo alobaki mama Falon alobaki te akotala yo mama Falon aye kokanisa yo olobi lelo mama Marie kende pa mama Marie oyebisa ye sikoyo naza na besoin abanda koteka fufu ye moko olobi nini? Ka mama tata Nzambe apesa bino lokumu na banzela na bino nyonso afongola ebele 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 apesa bino mapamboli na mabota na bafamille po ete nalongi deja mama nalongi mama Nzambe apambola bino kokende na bino nalongi mama yebisa mama Falon ba mama compassion mama Falon mama Falon turo mama tika te Nzambe abakisela bino ebele pamba te oyo nasenga mpe ekokisami po ete Nzambe alobi yanuna makambo na yo po ete ozwa lobiko lobiko na ngai emonani bino mpe Nzambe asalela bino ya monene. Merci, merci. Mama Falon, oyoki mambela ya mama Marie makelele moye toloba ebele te esengo eza na kati ya bamama basepeli mpo bamoni okanisi mama na biso Marie oyo alobi ke osali ye malamu belela su mama Falon ayoka yo. Mama Falon, en tout cas Nzambe azala na bino. Nandimaki te likambo oyo ekoyela ngai mais Nzambe kolela na ngai Nzambe ayoki yango. Tina nde namonaka bamama napesi bango eyano ya kitoko mabondeli ezala makasi mpo na ngai na bino Nzambe abakisa susu ebele. Bamama ya compassion, mama Falon Nzambe apambola mama, oza na mwa liloba koloba na mama Falon. Le mama Falon Nzambe apambola yo ndenge okaniseli mama Marie olongoli ye na mosala oyo abandi kosala asala mosala oyo ateka fufu. En tout cas Nzambe asunga yo, Nzambe apambola yo, akomisa ebele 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 likolo ya oyo osali. En tout cas Nzambe merci beaucoup, merci beaucoup mama Falon, merci. Kobanda na mabota tokende Nkamba nakobondela makasi mama kutu na sepeli Nzambe apesa plisi plisi mosala na bino etambola kitoko uta na bafamille na bana na biso na bakokolo oyo na biso. Merci eh, bandeko tozomona mama Prudence azopesa ekolo epai ya mama na biso eh, po ateka fufu alobi mama Falon alobi nalingi mama ateka lisusu fufu te alobi asomba eloko moko te tosomba fufu eh, sikoyo mama Falon ye wana sikoyo na mwa pièce ya liputa moko mpona mama na biso mama Marie mama Falon bamama ya compassion mama Pablo asambula yo yaya mosala oyo okende liboso ozwa ebele yaya ndenge ozokanisela baveve mama na ngai Nzambe. Merci en tout cas botelemisela biso na fufu ya mama na biso Marie telemisa ye mpo mama Marie avandaka ye bandeko ya mibali moye balobi moye batombola eza te mama Marie balobi aleki pwa makasi eh, balobi batelemisa ah, balobi eh, ya kotala eh. Eh, saki yango yango wana bomoni mama Falon eh, etelema wana otelema mama Falon ozomona mosala eh, donc mosala ezosama mama Marie wana atelemi pembeni ya bassin na ye azosepela makasi alobi ntango akende Nkamba akobondela mpe mpo na yo mama Falon Malundama la grande dame. Na cœur moko ya compassion, na cœur moko attristé, na cœur moko ya choc, na cœur moko ya souci, na motema moko ya bolingo. Nzambe apambola yo. Mosala oyo tozosala yango eza te mpo oza na bamillion. Ozosala yango mpona kolakisa bato, kopesa exemple, bato mosusu mpe balanda bolamu oyo ozosala mpona biso. En tout cas, mama Falon, nga moko nano naza touché, naza très émise na makambo oyo osali, oyo nasatandaki te, nandimaki te ke un jour nakozonga lisusu mpona kutana mama Marie. Mais tala, bango mo nde basepeli na kati esika oyo ezali mpona mosala oyo bozosala, Maison la Gloire. Bamama ya charité, bamama ya compassion, bokoba na kati ya mosala wana. Bomoni saki ya fufu nde balobi, mais tokotika mpe pamba boye te, parce que mama Marie fo aza mpe na mbongo akonika fufu. Donc soki aza na mbongo akonika fufu te, epesa biso mwa mpasi. Aloba bongo bakotikelanga mbongo, mbongo akonika fufu ezalaki te. Mpo na nini yango? Ifo toluka mpe mbongo oyo ye akoki konika fufu mpo esala biso mwa bien. Fufu mpe banikaka yango na sire. Ndenge toluka awa, toki totala bambongo etikalaki, tosombi biloko, tosombi biloko, tosombi biloko, topesa mama na biso mbongo aonika fufu. Mama Marie, mbongo eza mpo onika fufu, mpo eza te ke o le bayelaki ngai mbongo ya onika fufu. Eza te te, tosombi ekolo. Batela bino misala na bino, bokende bapoto, bokende wapi, Nkolo alandaka bino na mapamboli, atika bino te. Mokolo mosusu tokutana lisusu. Merci mingi, mama. Merci beaucoup, bandeko. Tokobi, tokoba. En tout cas, na bamama oyo bayambi biso, basepelisi biso. Ah, en tout cas, tolobi kaka tozocontinue, parce que série ezocontinue na kati ya wenze. Na tosilisi te bisika mama Falone motema ebetaki. Tokomaki apa mama Marie, tozokende mpe totala baninga mosusu, baoyo mosusu wana mpe batikali mikolo. Soki Yezu aye te, tokutana bango bongo, toleka. Oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, me sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo, don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso. Tia kondima likolo na nyonso, mpo mosika tokuti nini te, tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing. Baweti Tangana. Likolo na Donc kaka nde nayebisa bino, mbela na obetela bino, touti epa mama Marie, poussière na kati ya sac, na kati ya dépôt ya, maka, ya, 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 ya fufu, poussière. Mais toke mpona kokitisa mwa cadeau na biso tolakaki, oyo bamama compassion bakanisaki mpona kopesa mama na biso. Wana aza mama Biyungula, aloba mama Biyungula ye moko. Mais totiki te, tozocontinue na bato oyo tomonaki ke baza bamama, baza baveuve, baza na mwa niveau moko ya baréalité. Tokutana na bango nde tokoba sikoyo kokende. Toza boye na nzela awa, tozokende esika epa mama na biso atekaka makala. Ye mpe mbela na ye mpe elelaki, mama Falon mpe ayokaki mbela na ye. Nde sikoyo tozokende mpo tokutana na ye. Awa toza na wenze ya Cité Verte, donc tokutana na wana oyo ayebi ke non, mbela na ye elelaki mpe pa mama Falon, motema na ye mpe ezalaki touché. Awa toza na wenze na biso, donc na wenze na biso awa ya Cité. Ya biso yango oyo, yango oyo, oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, me sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo, lelo, don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso. Tia kondima likolo na nyonso, mpo mosika towuti nini te, tomoni na nayebisi nyonso bino tosali. Na awa nga mabishi na banga te, nakota ti bisika bateka makala na ya na nyufu na nga mpe nakoti na Ute bandeli si tobengama balongo mako ngambo oyo. Yeyo mafalon, yeyo na ngambo oyo. Ye mwa nkoi na ye esalaki mwa, c'est bon. Na ye pa mama na biso, donc yeyo toye kotala ye. Mama, yo komono mama nani? Nga koma na ngai mama Makiese ya Mawa. Makese mawa, yo moto oza makese, oza su mawa. Ah, bongo mama, mikolo nyonso pasi. Pasi ya nini? Oteka makala? Nakoteka makala na pasi, makala mileki ezalaka te. Siko komona oteki boye, mbongo ya bato ekoki te, olie mbongo ya motu, motu wana leda koya kosala nini? Akofinga yo. Omoni mawa na nga, nazalaka monene ta ndenge naza na maladi, moto akosunga nga azalaka te. Siko bana baza wapi? Nga nazalanga na bana te. Obotaki te? Moko kaka. Aza wapi? Aza awa, ya mwasi. Eh. Ah, moko na mwana ka ye wana. Eh. Asungaka yo moke moke? Eh, asungaka moke moke, me koteka mpe ya malunga te. Bo bakoko? Na bakoli te. Baza na mike? Eh. Sikoyo ofandi wapi? Nga navandi na nani, na Jamaïque. Na Jamaïque, mosika kuna. Yo oteka kote oyo? Jamaïque oyo ya nzela Kimwenda. Ah, na Jamaïque, na nzela Kimwenda. Kombo na yo mama? Makiese. Siko mama Falon aye mpo atala yo. Mokolo wana tosololaki, yo olobi kaka ndenge olobaki ndenge wana, mama Falone abi ah mama Kese vraiment mama Bibiche boke otalelanga mama wana kombo na ye mama, mama Falone Malundama na bamama ya compassion. Sikoyo yo olobi nini mpona mama Falone oyo atindi bato baya kotala yo? Tuka nasepeli na ndenge omemi ye awa, kaka mpasi ya Kongo awa na tongo-tongo bakangi mwana moko boye ayibi mwana. Omoni mpasi kaka toza komona neti ngai mokolana na balinga koleve nga. Yo baleve yo? Eh. Baleve yo bakende wapi? Kasi na mutuka nalingi nakɔta boye batali nga balobi mama yo te, bademare bakei. Bon, moto lokola ngai soko baleve nga bakosala na nga nini? Bongo tala bana mike baza kokata bango na tongotongo ya masasi ebeti likolo ya koyiba bana, kokanga bana bibende na basaki. Bon, tala mpasi kaka toza komona. Bino bovote mokonzi yango, mokonzi yango kutu nana asilisi bambula te, bino moko bokomi kosala lisusu boye mpo na nini? Omoni likambo ya pasi mpo aza mwana moke, bino ebongi bomema ye na nzela malamu. Ale sikoyo bino baza kokotisa bitumba, koyiba, koboma bato, sikoyo tokosuka wapi? Sikoyo na makala, yebisanga makala osalaka ndenge nini? Makala nasalaka, naza koteka boye. So nateki, mbongo ya bato ebimi, napesi mbongo na ye. Soki ebimi te, ngai nalie ndambo, aboma nga ti mokolo na kozwa nafuti ye. Mileke ezalaka nango te mpo makala emati, baza kolanda kaka dollar dollar. Bongo sikoyo moto lokola nga, dollar na kozwila wapi? Place ozwa dollar eza te, ozwaka makala. Makala kaka nazwaka, nasombaka te mama, mbongo eza te. Sikoyo tolingi totaliso dollar combien? Dollar nayebi te. Oyo oyebi nini? Nga nayebi kaka bafranc Congo. Tonataliso dollar. Na, na nini? Mama Falone abaki na ya kotalisa yo dollar. Ah, nayebi te ndenge ye mama amoni koko boye asepeli atelisa nga, ayeba kene koko azalaka na mbongo te, kopesanga mbongo ya makala ye kaka. Mama Falone atindaki mpe mutu mosusu ye. Mama. Bonjour maman. Bonjour. Maman, toyoki kombo te, maman Makiese. Ok, maman Makiese a trouvé grâce. Maman Makiese abiye dollar, ayebi na yango te. Mais lelo tolto lakise dollar yango ndenge ezalaka. Zwa na enveloppe oyo. Oyo euti epai ya mama Falone, hein, la femme de compassion. Donc maman oyo atonda na motema mawa. Est-ce que fongola nanu kasi na kati, bimisa nanu. Wana oyo eza mbongo nini? Wana eza mbongo nini? O dollar. Voilà. Sikoyo eza combien? Eza 50 dollars. En tout cas naseki na parce que koko ayebi na ye dollar te. Bon, amoni nde kaka dollar, hein, mayebi nete so eza combien. Eh, nayebi te esuki wana mpe te, hein. Liputa mpe yango oyo mama Makiese alobi, mama Makiese mawa. Me ngai naye koyebi soki oza mama Makiese mawa te, oza mama Makiese esengo. Ozwi deux pièces ya maputa yango wana. Vraiment, oh mama Kiese, ondima te? Namoni ndoto. Te, eza ndoto te, tika na biso ke eza réalité. Banga kutu. Eza réalité. Donc ndenge nabangi mama Makese a trouvé grâce, mama Makese azwi ngolu keuta epai ya Nzambe na nzela ya mama Falone na bokasi te ya biso podcast oyo toyei kovisite nde mama social alobi mama Falone abaki aya kotala yo. Yango omoni tokiti toyei kotala yo. Sikoyo nini yango koloba epai ya mama wana motema malamu oyo asali boye mpo na yo? Nga nalobi merci na Nzambe, naza kolenga na ndenge nazwi dollar banda nazwi deux pièces. En tout cas Nzambe apambola bino, bokende liboso. Yebisi ye mama moko mosusu aya komema nga, nga mpe nakende esika bino boza, namona oye mpenza olobi na nga mama lata elamba na wana, yaka omona esika tozalaka mpo nazongisa merci na Nzambe apambola bino. Merci beaucoup. Je sais pas nanga kosala mwa commentaire. Na likambo eleki awa e, na geste oyo eleki ya nani. Bonjour yaya. Bonjour yaya, mekana kosala mwa commentaire parce que ovivre événement ngo, hein? Eh, donc biso toza chaîne oyo, chaîne des actions concrètes ya biso podcast. En tout cas bosabonner, hein? Eh, puisque makambo ya boye nulle part ailleurs, kaka na ya biso podcast. Nini yango kooloba, mwa commentaire nini okosala mpona chaîne oyo ou soit mama oyo akaniseli mama oyo bolamu? Nalobi ka merci ebele na mama na ndenge asaleli mama na biso. Merci kaka ebele, mama Falon. Nzambe apambola ye, abakise mikolo ebele. Ok, merci beaucoup, eh. Merci beaucoup yaya, mwa commentaire. Ah, yaya, tolobi ka merci na mama oyo apesi koko na biso biloko wana. Nzambe ya mama Falon, donc Nzambe apambola ye ebele, mpo puisque toyani eloko aloba te, mpo bokaniseli mama veuve oyo, oyo bopesi ye, Nzambe abatela ye, abomba ye, makambo mabe emona ye te. Yango tosengi ka merci. Ok, merci beaucoup. Namoni mpe kote mama azobina. Bonjour mama. Bonjour mama. Commentaire moke sur événement oyo. Nasepeli vraiment makasi. Naye kocomprendre ke bato ya mama na mokili bazalaka, mpo bayaki visite, mais bakokisi mpe mission na bango, mpona ki boye te. Mbala nsima makambo minene kozala. Nzambe azongisa ebele koleka, asala oyo kuta koleka kana ye kosala te. Mama asepelisi nga makasi ya mama sociale ya kotrouve grâce te ata moke na nsima mama Marie. Mama, vraiment merci beaucoup. Benga na liputa oyo olingi. Vraiment eza likambo ya grâce, nga na oloba mingi te vraiment. Donc na nzela oyo ezonga ebele ebele makasi, mpo nakalaki te nalata pièce, nalati nalongwe na pantalon, nakomi na liputa. Mama, kesi Yesu awa mama. En tout cas Nzambe abofere yo, mpo naza orphelin de père, de mère, nabokolaka bana na ngai na pasi. Lelo nazwi liputa oyo nakanaki te ya kozwa. En tout cas Nzambe alola azongisa ebele ya koleka. Merci beaucoup, merci beaucoup. En tout cas nga lelo naoloba na nga mingi te, nga mpenza lelo naoloba mingi te, kaka nde nalobaki mo basilence ebele. Mama sociale nazopesela pesela yango, nasepeli, nazongisela mama sociale micro. Merci, merci na bandeko. Omona bino moka makambo elekanaka. En tout cas tozopesa, tozokumisa Nzambe vraiment, mpo makambo ya lelo oyo elekeli biso eza malamu mingi mpona mama na biso Falon mpe na bamama nyonso baza ya compassion. Nde awa boye tozomona mama Valence ya Malundama, mère double na Londres, mwasi ya boss ya Nik. Mama Valence ya la grande dame, balobi e mwasi ya boss ya Nik, mama Valence ya Malundama, yo nde, yo nde la grande dame, balobi la reine mère. Nazomona mama Chantal, mama Chantal Teme, mwasi ya Edika Songo na Glasgow. Donc na Glasgow balobi mama Chantal Teme, mwasi ya Edika Songo na Glasgow. Donc faut oyeba ke non, tokende, tokende na kati ya koshite. Tozokanisa Roka, mwasi ya papa na biso Dudu na Londres, femme légitime, bapesela ye mbongo, mwasi ya libala. Mama Shani Motema ya Jackson na Londres, na kati ya Kingston, basi wana basi ya compassion. Namoni mama ye moko eloba le king Falon, mwasi Nzambe, mère ya bapeuple, la grande dame au grand cœur. Nabosani te femme de compassion, maison, la maison de la gloire. Basi oyo baza na bango basi, mais basi oyo baosala mosala ya basi, bamisala oyo bakoki kosala oyo ezali bapopulation to gouvernement ekoki kosala, mais mwasi oyo ase porte garant. Bamama oyo mpo basala mosala kitoko mpona kosoutenir mama na biso. Nzambe ya lola, kaniselanga bamama oyo. Ah, tozokende, tozokende mpo tokende koshite, mais toza na macopine mosusu à côté oyo mpe tokoki kokanisa, mpo aza kaka macopine ya mama Falon, aza kaka macopine ya mama Valencia, aza kaka macopine ya bato nyonso. Soki akoyamba biso, ye mpe akoluka koyamba biso. Donc mpo tokanisa mpe macopine, soki mpe alinga oyamba biso te, toleka na biso, parce que eza nango imposition te. Donc mama Valencia, nayebi te, mama Koko, olobi ni mama Koko oloba kaka nde tokoba. Bamama ya compassion bakoti compassion na mitema na biso. Totambola na nzela, tokuta na ndeko na biso mpa mwasi aoteka mai. Bonjour mama. Mama Evodie. Kombo na yo nani? Mama Evodi. Mama Evodi, oteka mai, mosala na yo eza kaka koteka mai to oza mosala mosusu osalaka? Nazoteka mai yaya, naza mosala mosusu te. Mosala mosusu eza te, mozoteka kaka mai. Eh. Yo ofandi wapi? Nafandi na Mayo. Na Mayo, na Matadi Mayo. Eh, Mayo avenue quartier Seya. Ah, oza na bana combien? Naza na bana 7. Oza na bana 7. Bongo papa na bango? Papa ekufi, papa ya bana ekufi. Papa akufa, bocomprendre mwa moke wakula muchiluba oji oyebi koloba lingala bien te, bocomprendre mwa problème eza ya lakini ya koloba lingala. Papa akufa, donc bana yo moko kaka ozobuka mpona bana. Ah, ngai meme anga yanyi ngudinyi bana kunzubu bana badi mwanda mutekete. Mama Falon alobi ya ye moko moto atikala na bana na ndako, donc papa na bango aza te. Nayebi te, toza na maloba mingi ya koloba te parce que todépendre, tokoki kokanga ye te, azoki koteka mai na ye. Na biso toza kaka na mwa cadeau moke tolinga topesa yo. Mama Falon mutu apesi yo, aza na mikili ya poto, alobaki totambola na nzela moto tokomona ke tokoki kotoucher motema ndenge motema na biso etouche yango, tokabelo ata piesa liputa. Akula muchiluba, eloko nini okolobela mama Falon? Tshiena mova bimpe to. Meme ndigamba akula muchiluba mpesha twasakidila ni mama Falone. Mama Falone, nyingwela twasakidila wa bunyi mudi Nzambi mutusanishe nebo munjila muno akumpesha mpeso achilama, nyingwela twasakidila wa bunyi. Twasakidila mama Falone. Alobi e napesi merci, merci na mama Falone mpo akanisi nga kaka na nzela bo apesi nga pièce elamba. Alobi aza na bana 7, mobali akufa, atekaka mai. Nde sikoyo biso tomoni ye kaka na nzela mpe motema etouche lokola kaka mama Falone etouchaki biso, etouche biso mpo tokanisa mama Falone. Moya aloba mpenza lingala malamu eza te, nde abeti yango na mwa chiluba. Toza kaka bana mboka, bakongomani. Yebaka mama Falone yo elakisi ke apesi yo merci, merci. Twasakidila mama. Yo, merci mama. Mbote mama. Mbote mama. Ozosomba kwanga wapi? Tosombaka bakwanga oyo na Matadi Kibala. Oteka na mwana boye, sikoyo moto obatela mwana aza te? Moto akobatela mwana aza te mama, naza mopaya epa na biso na Est. Euti Est? Nauti Est na Kindu, naye kaka mobali aza soda, mbongo ekatani, nde nazosala boye moya kolia. Soki nateki boye te, na olia te. Outaki Est, oyo na bana boni? Naza na bana 3. Ozalaka wapi? Tozalaka na cité Pumbu na maître Ntela. Ah, sikoyo mobali na yo aza soda, aza wapi? Aza kaka, aza awa, touti na Kikwiti, tovandaka kaka wana na bandeko na ye. Vanda na bandeko na ye. Lingala ya mwa pasi mpo oloba. Epa na biso lingala ezala te. Lingala bolobaka te? Yo oza congolaise te? Toza congolais, sikoyo kuna eloko toyebi Swahili. Loba na Swahili. Niko mtu wa Kindu, nilikuyaka na bwanangu, bwanangu iko soda. Niko naujisha hivi juu nipate gisi ya kulia. Kama shiyaujisha hivi sitaona gisi ya kukula. Ah, mama na biso, rappele lisu, bandela lisu koloba po toloba su toyoka malamu. Mi niko mtu wa Kindu, mwadi niletaka huku ni soda, shina kazi, makutake na katika tangu balitiaka contrôle. Niko nahangaika hivi na mtoto mchana mzima, biko nakatala nisiujishe hapa, kunitukana, kunifukuza. Njo niko natembeaka tembeaka nayo kukichwa hii makwanga hapa, siyaujisha sitakulia leo hivi, siyaujisha. Woko mtoto ya Este? Ah, niko mtoto wa Este, mtoto wa Kindu. Ni bwana? Bwanangu ni Mungala. Ah, uko Mungala. Bwanangu njo Mungala. Ikalaka wapi? Na ikalaka na maître Ntela kule chini kwa ndugu yake. Sasa mi shijue nikingae mugeni kuile njia Kimwenza kushuka vile. Ok. Mama Falot, comprendre nga moi Kiswahili, moi Chiluba, moi Lingala parce que naza Congomani, vrai congolaise de père et de mère. Lokola yo na compassion toye tokita moke tokabela mpe mama na biso oyo tomoni motema etouche, ne fût-ce que ka liputa moko biso toza nango yango te. Tokiti mama na biso Falon Ngimbi, mosala no eza makasi. Talaka baelelo eza ebele na bandeko nyonso bazolanda biso na ya biso podcast. Boyebake mosala na kati ya RD Congo eza monene. Mama, naza na eloko ya kopesa yo te. Mama Falon Na nzela bamama ya compassion balobaki soki otamboli motema etouche yo na motu moko bisika azosala mosala, okabeli ye liputa. Oyo biso toza nango kaka yango oyo. Ovote biso te, biso tolobaka Nzambe nde motu akokanisa biso ya yo yango oyo. Donc nsima na ye eza mpe na mama moko, bamama ya compassion, bamama ya charité, précisément mama na biso Falon, mama Falon Malundama, la grande dame. Balobi maison la gloire, mama ya motema mawa mpona bandeko nyonso baza na akati ya RD Congo. Touti osala descente na biso banda tobandaki na hôpital, lelo tokoti na kati ya donc tokomi na suka, toshite toshite. Melesi na bamama nyonso, mama Falon, bamama ya compassion, bamama ya la gloire. Awa tozoloba kaka mokie, soki Yesu abi aye te wa bino. Mama Bibisha alobi na ya biso podcast, bosabone. Soki Yesu aye te, tokokutana. Bye. Matoyi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te. Touti mosika, essentiel tokomi, mingi ya koloba eza te, ya koloba eza te, mingi ya koloba eza te. Ya biso yango oyo, yango oyo, oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, me sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo lelo, don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso. Tia kondima likolo na nyonso, mpo mosika towuti nini te, tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing. By where do I begin? Cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi, is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa. Oduwa give in exchange, ekoma koyebisa ngai liwa ya so ndima mpe mponga nazwa bomo ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar. Ya biso lokumu topesa na Nkolo. Obimisa ngai na molili, opesa lilobo epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa. Ebandeli mpe suka, nyonso tosengaka esi osala. Bokitano ya bala ya mabana bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga ofeli. Nzambe Tata, esengo na ngai ya libela, ah. Moninga na ngai ya motema, ah. Matoyi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te. Touti mosika, essentiel tokomi, mingi ya koloba eza te, ya koloba eza te, mingi ya koloba eza te. Matoyi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te. Touti mosika, essentiel tokomi, mingi ya koloba eza te, ya koloba eza te, mingi ya koloba eza te.